kataskote ya kulanda emission na bino bande kubosu ngai bande emission ya malamu oye pesa makana ndeko na bino yaya na bino leki na bino Raisa yondo la japonaise mwana mongo ya solo mwana mongo oyo ayeko pesa solution na makambu nyoso oyo ezoluka na mabota mabota ebele oyo bazoko pesa nga ba ide na bango na na relate ba vie na bango na ba internet na ngai yango na pesa merci na nzambe mokonji nzambe wa pesa na souffle de vie na tonga alo na telemi pour avoir beaucoup fini à l'équipe de l'autre côté mais il a permettre que à pèse un souffle de vie na Jesus ko pèse la bino ya mon apesie merci mingi na persi na pèse li sousou merci na maître Kazi son éminence oh balobi Congo il ne tombera jamais tout ça toujours na sima na maître Kazi tala kaka yo papa ya bana ebele papa o yazo sala ke bana bazala balobi Congo il ni toujours solidarité développement hein Congo il ni ha toujours likolo Congo ini oh ils ont pris sa solution à Kamebele na yoki balobi maître Kazi après solution à ma commerçante Nyonso oh et longate na yoko pesi susu merci na coordinateur na nga junior Moyowabu l'homme en tunique de plusieurs couleurs la moindre des choses la taille S na pesi merci na ba yo baza ko sumi mission na kende liboso na ba yo pe baza ko benga ngai mwana mongo ya solo en tout cas émission na yo to sepeli na ngopo to sala ki na ba passe na bitema me yo zo soigner ba blessure na biso yango sponsor na ngai o ya solo ha sponsor na ngai ba lobi hey mwana mongo émission na biso kende liboso pote ngai na zali oya pesi bande ko ba kisi oyo ezo sala te bango bazo solution na bokono na bango to moni tanga jitangation eza ko silisa hémorroïde interne na externe eza ko silisa biso ba éjaculation précoce eza ko silisa ba faiblesse sexuelle eza ko silisa ba amibe eza ba libumo ba boudement libumo oyo elelaka wana tangation aza wana mpona kopesa solution na ba malade ebele balobi tangation aza mpe soki papa ozali wana ozalaka na kolembalembalemba olembeleki melagi tangation ekopesa yo makasi na nzoto mpe ekobimisa bopikiki o bokundu bwa nzoto ba yo na ji tangation naye komona lisuji na biso diabetique ah bandeko naloba na ndenge nini mpo boyoka on a moni batu baza bazo benga kaka mwana mongo ji diabétique bazo pesa ba explication ba ndeko boya wana pona bozo ba kisi na bino diabétique na lobi papa na zongela to tchaka tonga yo moko atomelaka na yo masanga ji diabétique za wana pona kosunga yo eza kolongola bokono ya diabète o nga na melaka tina sucre te o nga na melaka biloka sukali te soki o meli ji na biso diabétique o banda komela ta ba sucre oyo o banda komela ta ba ti ekosa lelo kote po ji diabétique ekokomba nyonso ya mabe ya diabète oza na kati ya nzoto na yo bandeko na ngai lelo naye na lisolo moko nayebi te na tuna bino soki kosunga na mokili eza mabe bandeko mingi bakomi ingrat na niveau moko obosani bolamu moto asaleli yo soki kaka moto asaleli ka moko ya mabe nyonso oyo bolamu asalelaki yo eke na ngai bandeko eza pasi biso na ngai ya lelo eza face a abandi face b ekoya oyo bino bopesaka ba point de vue na bino oyo bino bosalaka ete bopesaka nga ba ide mpona emission na ngai ekendaka toujours liboso eza na ndeko mwasi moko komona ye ezalaki na dege ndeko mo papa na bango papa akala wana bazalaka na bambongo ebele kafami wana pete ezalaki na mbongo ye abotamaki na bandekone bazalaki bango nyonso na poto ndeko na dege atikalaka na kishasa ye bandeke kogere babiloko ya ye na ya bandeko na ye na mbongo oyo ndeko na dege azalaki nango bandeko na ngai azalaki na mobali te bale mosusu kutu soka linga pa aproche azo banga esi ye na mbongo ebele bonga na zani eloko te akolinga ngai telemo kaka nde balobaka mwasi ata aza na mbongo soki aza na mobali te ezali susi ya mikolo na mikolo ndeko wana ezalaka na mobali moko te oyo apusa na linga ye mpo ye mbongo elekaka me azalaka na shofer na ye moko bandeko na ngai shofer yango abandaki kolinga ye ndeko na dege mai azalaka na courage wana te ya kopusana aloba ndeko na dege ke le fait ke ye aza shofer ke nalingaka yo mai mwana mwasi lokoya kokombo so tokombona so mobali azolinga yo na ba acte na ba geste
Hier, ako pousse na liboso ya ndeko na deja babike. Madame, ngana linga kana ngai yo menazo courage ya kulinga yote. Mbali mwa sa yi sa vipona nini tianza mwa si lokola basi nyoso. Alibi bon, nga siko na lingi yo to vana biso. Lokola nazala nga pe na mbali te na lingi yo to vanda. Ndeko deja linga ki ndeko Cédric. Ndeko Cédric sika zalai kuna azalaka pe na foyer na ina bana na ime. Abombe la ndeko na deja ki nazala foyer te nazala mwa si te. Omoni teke apese su kwa bi, omoni ba raison. Omoni teke ba dimanche mousou na nga kusala awa. Su zalala nga nga, su zalike nazala ki marie. Kasi nazonga kana ndaku. Je ne sais pas parce que je suis moi c'est moi c'est la sépulture quand on parle d'abus de Isaïe. Ah, basipé. Le col à mon bal à fongola qui est mon thème. Il y a salignonso. Voir même couper sans décoser de kimbongo pour décoser de kabalaï. Le binga n'a jamais mis à marque d'épouser n'angai. N'a salé à coma ou yangai. A salé qui décoana. A fongola lié mon thème. N'en décon n'angai. A pesa yeba bien yosa o yaza la kinango a lobito kabola yango na kendaka Dubai tu bandoke na pso Dubai nyoso nazali na ba depo nazali na ba boutique da ba boutique da biyomo pardon nazali na biloko epele a la en tout cas fongo la kande ko sede ki mute ma bandeko ba dandi buluka na yebite ola tunamina yebandeli esu mute ma malamu izama be ko sunga mutu ndeko na deja sunga kande ko sede ko wana ma vanda ba fana donc ba komaso ba ke na ba so ya ski comment ya mandai ko sala so ki aza empêcher na musala ndeko cede ko mutabanda ok na Dubai ko somba biloko ndende ko cede ke mutima mutu le cœur de l'homme ye a fumula pe boutique na ye na ndenge na ye akenda ko tena ndako na ko ta mwa sti bazala ka wana ipsi mwa sti na lobi nga na madame nanga ba affecta biso na Lubumbashi yo vana ka ana mando ya une fois par semaine so ki na ye pete ba jean cesali yo vanda ubuku la bana moi c'est pas avant d'avoir mandé beaucoup là moi voilà des connards sans le savoir que moi bas avant d'avoir naïe asa déjà engagé ah nous passé la mitié dans la place dans mon amour ya solo ce moi bas au conseil dans la candeine ban de ban gabasi bine bas tout yeb si moi bas au conseil mais le col à zala qui a veillé na bolingo alinga qui moi bas naïe avant d'aller na moi bas naïe bavanda ka moi si à comme constater que ma boutique il y a d'habillement bilogo comme qu'on quitte bana ba comme quoi déclarer bana ça ne ah bilogo je quitte tout ça n'est bien mais bilogo quand même ni bino bosana na moto o ya gérer ka bino gérer na bino et ça mon bande mai c'est que bino ba tout bosso yiba on va le but de mère ou quoi au sol là na papa ma bande quand je te peux le coller zara ka le coller moto ka je te y kobela moi ça belle à côté à l'hôpital de cosette gako makata na hôpital té asomba kataba ki c'était pona ba pesa mwa si traitement kana ndiko na ya potola yo za bana mbongo ya zo bomba siko bande ko na ibana bande ko mama na yo ba lova na hôpital so ba lobi c'est que no ko mona mobali yete botika mobali na ngai peut-être za na voyage ne ba ngoba ibaka ke c'est de kaza na ikaka na Kinshasa bande ko na pas nzamba yiko sunga ndeko na deja bimi hôpital azongi ndako tanga zongi na ndako ba mona ka lisusu mobali te mobali akima mobali akima na donc amona ata trace moko ya Cédric voire même na bilamba na ye oyo ezalaka na ndako amema nyonso asundola bana babotaki na ndeko na babandaka boye un mois deux mois bamoni ekipe moko boye ye koti bayaka soki cinq baye balobi to ye kobimisa bino na lopango mpo topesa ya bino delai bozobima te ndeko na deja lobidele ya mini biso ndeko Cédric ateka deja lopango oyo ça fait déjà six mois nini ça fait six mois donc topesaki ye trois mois lobi te topesa ye trois mois te topesa ye six mois mpona mwasini aza malade na hôpital yango ateki lopango soki abimi bapesa bapesa trois mois soki abimi bongo bayeba ndenge akobima na lopango wana ndeko ka ndenge agangaki a des coups de bêche, pas mal hôpital, bon, de Nadege, bana wana bandeko na Nadege, ya Kinshasa, ya poto balobi te bozola biso bango
Le fait que mobali wana Cédric babiloko ba bien ya bandeko oya neleje bazaki na poto Cédric azwaka pe arunaka ngonyo sa poisa kango bandeko basilika mabibana oya botana neleje bakozwa bangote azwa bana naye neloko wandai komona ite bandeko ya neleje kutabo mana bango bazwa bana wana pase kote la bana souci na kutanga ya malumba talaka bana oya misano kumemela kati ba dejine na bango na lokwa na balda bana bazo kwa sio kina tangu bina dejine te pasi kote bana mkuu na tangu bo iloko ya kulia izate pasi bana bazo kula bazo yeye ba histoire wana ya mubali wana zoe ba histoire oyo papa na mama sana na mama na bango don pasi na mute mande mwana wana bombaka en na kata mute mane wanda kulwa kabi mkolo oyo ngana kumona papa wana na yebite nde bandeko balanji na bosani tangu ya kumi na matanga ya ndeko na dej Cédric a comment fait pour mana mwana musala ya na dej wana mwana musala na sikota ba komi ko luka luka e mwana musala lobi na bolingo luka bazaka na bolingo soki ba mwana ni moya ko kuta na maomba lena na ndeko Cédric na ndaka na dej te mwasi wana komi ko file ko file ti ko lande ba kuta na kana libanda mwasi wana amona ka deja kote ndeko Cédric a fongola ka magasin boutique d'habillement ya munene mais ye akosaka mwana musala na kezali babia ya Nadej nde mwana musala na memaka batu inde ti kote oyo ndeko Cédric akomaka na magasin ya badai kusala moko kande bazalaka wana zanga kati kopesa baida lobi bomoni so to kote liye boye kusimba te eto luka to tikala to vanda ti er musala silaka to landa e to file ti to mona ndako o ye akomaka masala be mayili wana Cédric pa ba ba mpe bazo ba moto ba landa ti ba moni ko to Cédric akomaka bazo na ba kota kate bilonde me ba ya na ba kuti mwasi bazo nga suna pa bo wana ba kuti mwa mwasi wana bala basi ko bazalaka mama mbote mbote yo nani o tenga mwasi ya mwasi ya entela bien na mwasi ya ndeko Cédric bala na ngata bana biso ye bonde ko Cédric azawapi ote akei na magasin akei na depuis patron na ya kufa kuma kusana na magasin na imoko patron na ya ava kufa afongoli saka yi magasin moko kuna oya kuma kuteka luka patron na ya kufa yango azwa na makamu na itu izaka na magasin na ya bongo ya bazo bakina babimila ni kusedriki wana ni kusedriki lukua ya kuma kana bongo ebele bafundiye baki kusamba ni kusedriki asomba bavuka salaka na mukina bina mboka na biso oyo bavoka ya mutema madam baza mukie ya mutema mabe baza ebele makasi nde bango basalaka baye ko nyata dossier wana nde ko Cédric alongi ndenge nde ko Cédric alonga ki mwana wana babota kana nde ko na dej ya mubali wana ye donc nde kavanda kaka nde bavana na vie ya nande kona mwasi wana pasi likola pasi mwana yako kula akota ka musala suda tu ebite na ide na ye. Suki musala suda kote la kangoni tu ebite. Kuta musala ya suda. Ti kani gavanda kani. Bada akosho lako. Mama leki. Mwa papa mwa kumaka. Ote tu ebite boutique mwa zaka. Tuke na lupangu na ibala kisa ye. Mwa na wana bandeko na ngayi. Akenda puna na mtu mwa kote la banga. Benga baninga na ilo kaba kriminel. Bakota na fami wana. Alubi lelo abandiko yebi sa papa na lu yebi ngayi. Ngai mwana yente. Papa wana lingasa lukola. Mwana na. Ngana za mwana na yente. Pwa soki ngana za laki mwana na yu. Ulinga kusa makambo yu salate. Mwana buma. Papa, mama. Na baliki na yeye mokupe. Ha. Ami buma. Bandeku. Bandeku na ngai. Buka istuwa oe pesi pasi. Eski mwana wana. Oe ya sali ya kubuma. Famimu bimba wana. Asali malamu. To asali mabe. Bandeku na ngai. Istuwa ya kufasa. Aya mwoyu. Bo pesa ba ide na bino pote koma na fasi be. Ya mwona tuni bino nisusu pou na toaza mifwa. Eski bo lamu, iza ma be pou na kosala mbo lamu. Bo zwi mbali moko bo ya zana ene lo kote. Ulo bike ngay na sunga ene kata bo limo. Pou bali wana mouni yo zoba. Afuti yo la mouni de senj. Suko to lo banimo. To sunga kate. Po lo bo limo. Bo limo eza kana mwona frontier te. Yoza ne loko ngana zana ngote na lingi na ngayo, na ndimike, na sala yo mark na ngayi, po batu ba mwona wana mwokili. Na pesi yo valeur devant batu ya mwokili. Me yo valeur wana olobi, ubanera ngo, olobi yete ya kiku na ngate.
gunang yote mona ni kaka pona pesi yo komengo na ngayo zwi tango zalaki na mbongo te ozalaki pa mangana zalaki guna yo me tango oyo yo zwi makamu nyoso ya ngayo komena maboko na yo na lobobu na yo osali chemin na yo Attends, mais la moquille, à vous séparer, pas de cobalan de bataille, tout comme la souka émission en bisou, yamona zone de sous sponsor en angaï, naïko mona j diabétique oyo, oe salaka été batoué, et pe sa kimia na ba santé, et le mona maladie ya diabète, et le mona moutou tout attaque insuline, azo kimia na j oyo, j diabétique, et za j mokobala, en tout cas, bon meka yango batou basana bokono ya diabète, et ko souma bino. Naïpe na tangasion en angaï, j tangasion, j oezo le mona ba imoro. Faiblesse sexuelle, ils ont l'ombre d'éjaculation précoce, ils ont l'ombre de la mobile, ils ont toujours fatigué. Yango et ça a été épais à l'imakasi, j'y t'amassion. Oyazan a mis ben tirable, j'y t'amassion, yango et kosumayo, peko pesa yukimia. Yango. Na pesi merci na bainyoso bazalaki wana pona ya kolanda ngai bainyoso ba pesa kangai makasi ya ona zili ko pesa ba mbote na ngai na pesi mbote na ngana ma Charlie Mungudi en tout cas mwana poto ya solo ya tanga wa sala kaite mama oya boti Larine Makumba na Emedis en tout cas na pesi mbote na ngai lisusu na mama na ngai Valentine Bosange, na pesi mbote na leki na ngamo ko le ya benze ha balobi laboratoire ya solo na na Charlie Mungudi talaka mwana poto ya solo mamo ya beauty Larine Makumba na Emedis Nzelo en tout cas na Hero sans oublier Hero balobi mwana mobali na kata bana basi na pesi mbote nanga na Giselle Dilweke mbote nanga na mami bakidi en tout cas babi au conseiller nanga o asala kaite apesa ka raisa yonde ba conseil po bota ande emission mabino ezokende na pesi lisusu mbote nanga mingi na 7e bagarre babi ma Mireille o kondi na biso ya funa ye na pesi ba mbote bela en tout cas to a toujours kaka wana na Congo ini na pesi mbote lisusu na Sandrine Lukoji na pesi mbote na Kukula Rose Moyange na pesi mbote na bana na biso Juju na pesi na Patindamba na pesi mbote lisusu na Precious Ndamba na pesi mbote na bana na ngai na moni Angelia Baseke na moni lisusu Shiro Precious Kanga na moni Yan Yondo na moni Grace Mbomba na pesi mbote bele na Ginette Mwasenga na ya Dadu Lady talakaka mama ya bana na moni na yoko mona Princia Lady na yoko mona mwana ye mosusu en tout cas mbote mingi na bino peto kuta ni lisusu na prochaine émission na biso ciao.